Linaka lya molongo mpo na bilei PAM epesameli mbano ya Prix Nobel ya kimia. Mokambi na yango moi Amerika David Beasley alobi mbano yango ezali mbela mpo baye bapesaka mbano yango bayebi ete nzala na mokili ezali ntina na matata mingi na mokili. Martin Fayulu abengisi botamboli le 14 octobre mpo na rapport mapping ya Nations Unies bomoko mpe mobimba ya ekolo Congo démocratique. Apesi makanisi maye na bapanzi sango mpo etali likambo lya Minembwe liye botiami na yango botelemisami bo commune rurale. Donald Trump akosala mpo na mbala ya yambo milulu mya libanda wuto azwamaki na COVID-19 poso moleki. Akoloba wuto balcon ya Maison Blanche mpo na kobatela ntaka esengeli. Mokonzi ya Amerika abimaki lopitalo o mokolo mwa yambo. COVID-19 emati lisusu koleka na Eropa mpe na mokili. Bato 315 bazali kozwama na mokili na mokolo. Afrika ebatelami nanu. Ekolo Congo Democratique ebandaki misala minene ya kotalisa nzoto ya bato mpo na kobatela bato baye bazalaka na bokono lokola diabète mpe hypertension.